tolobaki ne bandeli ya journal tokomi komituna ba question soki ezali ndenge apokalypse komake na tango ya suka bokomona basali ya nzambe ya lokutana oya solo po mikolo oyo basali ya nzambe misusu bazali kotia désordre awa na RDC na ndenge ya deux fois te lokola apotre oyo toyebisa bino ne bandeli ke a violer jeune fille ya 14 ans oyo azali fidèle n'église na ye kasi boye baki ba agent ya direction ya renseignement généraux ya Kinshasa ex-kin mazière bakangi lelo vendredi 19 avril 2013 apôtre Tandu Koumesso Jean-Luc oyo azali pasteur na église de Saint ezwami na avenue université numéro 83 na Mombele Kapela na commune ya Limete a violé na ye kaka jeune fille ya 14 ans oyo azali fidèle na église na ye moko kasi boye baki apôtre Tandu Koumesso ba transféré ye déjà na PGI ya Gombe po ba sambisa ye na ndenge sengeli.